Bon dia, mbote na libota nyonso. Mbote na libota nyonso. Awa na mboka na Angleterre esika ekutami biso moko na lelo. Pe mbote na bao nyonso baza kolanda biso na nzela na internet. Ezali très important. Moko lelo ezali mokolo ya Pâques. Eza Pâques résurrection ya Christ. Lelo Christ ayebi na kosekwa na nkunda. Yesu oyo akufaki mokolo na mitano na nzela oyo bakangaki ye na bayuda pe mokolo na lelo Yesu asekwe sur la résurrection aujourd'hui. Tika ete toyembela Nzambe ya moto banda maloba ya Nzambe. Toyembi Yesu ndeko na bolingo. Ayaki akufaki mpona bolingo wana. Yesu ndeko na bolingo. Très important dans la présence d'Eleno. Le 12 avril 2020. Pâques, Easter. Yesu ndeko na bolingo. Bolingi nganyiki. Kufela kingai. Dalisi ngaitela gemba aleluya. Nikolo Yesu. Aleluya Yesu. Nikolo Yesu. Aleluya Yesu. Yesu yumala mungi. Oh, pesaki na bomo. Ekosala pena seko. Oh, ekosila te yemba aleluya. Nalingi ko
Kolo Yesu. Alléluia na Yesu. Nalingi Kolo Yesu. Alléluia na Yesu. Alléluia. Les hommes qu'on a pas, tout le monde les amis. Papa na biso na likolo. Totondi yo tongwa lelo pona opportunité oyo nkolo. Kera nzela na internet. Tozali na possibilité ya ko se connecter na ba oyo nyonso. Na bato ebele oyo bazali kati na mboka. Na Europe pe bazali na Afrique pe na ba mikolo mikili misusu nzambe. Nkolo totondi yo pe te mokolo lelo nkolo. Ezali mokolo tozali ko célébrer. Tozali ko kumisa victoire ya monene na histoire ya moto. Victoire monene kolo mokolo oyo Yesu alongwaki liwa. Totondi yo nzambe pe topesi yo merci. Pour victoire oyo ezali kaka ya Yesu te mais en fait ezali des victoires na biso. Totondi yo pona promesse oyo Bible talisi biso ke esika mibale misato basangani na kondima nkolo yo zali wana na katikati na bango. Molimo mosanto tika ete yo oya ozwa contrôle ya maloba na yo. Pangola moko na moko oyo connecté na biso oyo azali kolanda biso. Fongola miso na biso. Pesa biso boyebi. Révélé biso makambo ebomba minzambe. Sunga biso nkolo pona ko communiquer maloba na yo na peuple na mokola lelo. Kolo nzambe poete koyeba to koyeba yo mingi nkolo kokola to koyeba kokola na kondima na biso. Kolo na bondeli maintenant na sengi boye nkolo tika ete o détruire oyo nyonso ezali ya ignorance kati na ngai. Tika ete o détruire oyo ezali ba erreur. Protéger ngai nkolo afin que nzambe na loba maloba na yo nkolo oyo nyonso ezali bosolo te na maloba na nzambe tika ete olongola yango. Sunganga nzambe message na yo nazala canal oyo nzambe yo koloba na peuple na yo moko na lelo. Natondi yo une fois encore Seigneur po ete okufaki na ekuruze mpo na biso nkolo. Natondi yo po ete ofutaki pasi na yo nzambe efuti nde bomoi na biso. Merci pour la victoire oyo yo ozwi nkolo na kolonga liwa. Merci Seigneur pour la esprit à concentration kopesa biso na pokwa lelo. Merci pour l'attention moko na moko azali na nkolo pour na kolanda yo. Na commission kolo na kombo a Christ oyo azali mobateli pe mobikisi na biso tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Lelo eza mokolo na Pâques eza mokolo monene. Lelo eza mokolo na Pâques eza mokolo oyo Yesu asekwaki na nkunda. Nalobaki ete mokolo mine ucholeka nakendaki nasolaki service ya funérailles jeudi oyo wuti koleka nakendaki na cimetière pendant que naozela libota pe nzoto ya mowe ekwakoya na bandai kotala de gauche à droite natali kimia oyo ezali kati na cimetière ngai moko na bandi koloba bwa oyo ezali monde mosusu. Biso bato tobangaka liwa. Ana mboka na Angleterre esiko tokutani tango tobandaki kosala ba démarche ya funérailles kosola na bato na ba pompe funèbre eloko moko na notaki vraiment tango tobandi kosola na pompe funèbre oyo toponaki batuni ngai question babi libulu bozosomba eza ya moto moko pe olingo somba batuni balo plus. Mais non, ils ont seulement juste pour une personne. Non, parce qu'ils ont moins cher. Ce que sont mis pour la batterie, ils ont moins cher pour nous. Automatiquement, tout le monde to bangaka liwa. Et loko e bangi saka moto koleka liwa na mabele o ezalite.
Alors automatiquement, na bandi selon biso to ebike biso ba humain, biso ba autres na bomoi to linga souvent ko solola li solo na liwate pour plus que zolo ba liwa mingi ezalo kola ko zali ko benga yango eya. Mais na linga na lobela ona pourquoi lelo na linga comprendre que pour la résurrection ya Christ et salama et sengela ki na liwa ezala. Pour son liwa ko sekwe ngai pe ko salate. Sans liwa victoire aujourd'hui lelo pour na ko sekwa Christ to linga pe ko zo yangote. Donc ez ali très important to ko iko solola ko sekwa ya Christ te soki to sololi likambo ya liwate. Alors ez très important. Yango na sengi totanga na makomi tokende na mukanda ya Luke ya Lik tokende na mukanda ya Lik tokotanga na verset 24 tokotanga na verset 24 mukanda ya Lik verset 24 est très important. Yesu akufaki. Avant to banda kotanga makomi nalika naloba boye kado ya monene oyo Nzambe apesaki bato kado monene oyo Nzambe apesaki biso bato na mokili ezalaki kado ya vie ezalaki kado ya vie oyo Nzambe apesaki biso bato na mokili ya mibale ezala ba cadeau mibale Nzambe apesaki biso cadeau ya vie alobi ke eza malamu to vivre po ete eza esengo na moto a vivre mais cadeau ya mibale Nzambe apesaki tikana tono question wana esika ozali esika ozolanda ngai na ndako juste soit temps moko réfléchir selon yo cadeau liboso Nzambe apesaki biso c'était cadeau ya vie ya bomoi apesi biso bomoi mais cadeau ya mibale selon yo eza nini cadeau ya mibale nini oyo Nzambe apesaki moto lelo na premier lelo na ko rappelé que cadeau mibale Nzambe apesaki biso ezalaki cadeau ya liwa tuna ngai comment est-ce que liwa eko za la cadeau paradoxe donc comment est-ce que liwa eko za cadeau et sikande matin na biso telemili ya mwana kalo lenge na lobaki ce que zongi lisusu na jardin d'Eden tango Nzambe asalaki moto ati Adam na Eve ati bango na jardin d'Eden alobi ke bo cultiver mabele oyo bambuma nyonso tu eza awa bokoki kolia kasi oyo ya nzete oyo ya boyebi ya malamu na mabe bokoki kolia yango te po ete mokolo bokolia yango bokokufa mokolo bokolia yango bokokufa eloko moko eza très important na lingo comprendre lelo eza boye Nzambe aza moto te oyo aloba juste pour dire soki Nzambe alobi makambo maloba na ye ekomaka loi soki Nzambe alobi maloba ne ekomaka loi non seulement pour na biso bato mokili mpe na ye moko Nzambe c'est pourquoi Nzambe Bible elobi ke Nzambe aza mwana moto te mpo akosa soki alobi makambo na ye asalaka efo asala yango mpo bonzambe na ye ezala toujours bonzambe ntango Nzambe ayebisi bango akebisi bango abe mokolo kaka oyo bino bokolia mbuma oyo ekosala nini bokokufa. Alors, tant que Adam et Ève baliaki mbumana, Nzambe asaki de sorte que le quoi si alobaki a ko changer de pour que c'est salamité moteur le baki Nzambe ba so balia mo papa ko mais ba ko file bango pété. Alors, Dieu a fait tout que le quoi bon ceux qui vont désobéir vont kufa. Amen. Il y en a vu que cadeau ami balé surtout la mort et ça la mort simplement parce que sans la mort tu aux peine à bosser côté. Sans la mort, résurrection et salité. La Bible nous dit que ceux qui ont koufi et si quand tu yaga face à face dans Nzambe et si quand tu mona kaye en personne. Tout en dans mokanda dans Luc le chapitre 24 dans verset nango 1 à 9. Na kotonga vraiment la version ya lingala mokona lelo. Bible lo Bible na tongo ya mokolo ya liboso ya poso wana nde dimanche basi bakendaki na simetiele
bamemaki mafuta ya solo kitoko oyo babongisaki. Bakutaki libanga etiamaki pembeni ya monoko ya lilita. Kasi tango bakotaki na kati, bamonaki nzoto ya nkolo Yesu te. Na tango bazalaki naino komituna mpona tina ya likambo yango, bato mibale batelemaki pembeni na bango. Babengaki pe bakitisaki bilongi na bango na nse. Bato oyo yango batunaki bango, mpona nini bozali koluka kati na bakufi moto oyo azali na bomoi? Mpona nini bozali koluka kati na bakufi moto oyo azali na bomoi? Azali awa te, asi asekwi. Bokanisa makambo oyo azalaki kolobela na bino tango azalaki naino na Galilea. Esengeli ete tango azalaki na Galilea. Alobi na bango boye, esengelaki ete mwana moto na maboko ya bato ya mabe. Esengeli ete bakaba mwana na moto na maboko ya bato ya mabe masumu. Bakobaka ye na ekulusu mpe akosekwa na mokolo ya misato. Bango bakanisaki maloba ya Yesu, batikaki simetiele mpe bakendaki koyebisa makambo wana nyonso epai ya bapostolo zomi na moko mpe epai ya baoyo mosusu nyonso. Haleluya. Amen. Wana ezaki maloba na mokanda na bomoi. Bayebisi bango basi balamukaki na tongo, bakendaki na nkunda. Kasi tango bakomi kuna, bakutaki nzoto ya Yesu te. Bamitungisamaki. Tango bamitungisami, bamituni likambo nini oyo tomoni awa. Kasi pe etelemaki, bato mibale bazalaki na bilamba pembe banaki kongenga. Batuni bango motuna babi, mpona nini bozali koluka? Mpona nini bozali koluka kati na bakufi moto oyo azali na bomoi? Mbala mingi salamake toluka bato na bomoi esiko ekozala te. Yesu oyo akufaki bakei koluka ye na nkunda, me Yesu aleka ye na nkunda uniquement simplement pona komema mikumba na biso. Yemoko Yesu alobi na mokanda na Jean na chapitre 10 alobi ke papa na ngai alinga ngai mingi, bongo na koyeba kotika kokaba nzoto na ngai na tina na liwa, na ko permettre ke na kufa pe na kozwa na libe na pouvoir ya kozongela nzoto na ngai. Alléluia. Na linko ebiso mokola lelo eza mokola résurrection na mokola seko ya Christ. Na Calvaire, kuna na montagne ya Calvaire. Na montagne wana sans résurrection, sans Calvaire, na montagne wana ya Golgotha. Kuna na Golgotha sans yango Yesu akokaki kosekwa mokona lelo te. Pe yeba lisusu ke na nzela ya liwa ya Christ yango esali ke kosekwa ezala. Po soki liwa ezalaki te, kosekwa pe ezalaki te. Me na lingo ebiso be liwa ezali bobangi ya moto. Biso nyonso tu tobangaka liwa. Wana eza masolo na biso mokona lelo. Moto nyonso tu abangaka liwa. Me nalingi na celebre, nalingi na kumisa, nalingi to sepela mokona lelo ke liwa eza sur na pouvoir likolo na yo te. Amen. Liwa eza na pouvoir likolo na yo te. Pe Bible lobi boye ke Nzambe tellement lingaki mokili apesaki mwana na ye moko ke oyo nyonso akondimela ye
akokufa te kasi akozwa bomoi na seko. Moto nyonso oyo akolingela mwana oyo nzambe apesaki na mokili akokufa te kasi akozwa nde bomoi na seko. Nalingi yo boye okanisa boye eza kaka te ke oyeba maloba oyo me nalingi ke ondima mpe maloba oyo po ete oyo nyonso akondima mwana na Yesu akokufa te kasi akozwa bomoi na seko. Okoki kokufa na nzoto oyo toyali nango me ozali na vie nsima na yango. Yango wana Mateya lelo nalobaki Mateya nanga tutu nango ezali ke lolenge nini okoki kozwa assurance ya limwa. Non, est vraiment clair? C'est très clair que moto nyonso biso ba oto fena ba mikina poto pe misna mambo kebele et c'est na moto bato belé bazana assurance ya vie. Assurance ya vie ça kanini. Soki ozana assurance à vie d'ici âge yoza na motina âge 90 ans. Soki ke nzamba bengi ya voko sa 90 ans assurance wana vie osana nini et kozwa charge ya liwana yo. Et qu'on charge à l'Iwana yo, bako s'occuper na service na union so yanterema, bako s'occuper na cercueil na yo, bako sala makambo nyonso pona yo, pe bako zongisa nzoto na yo na mabele. Libota na yo ekobimisa ta mbongo moko te. Ensuite, mosala assurance ya vie. Assurance mosuku ti ya vie ezake soki ozwi pe yango. Soki kelelo nzamba bengi yo, peut-être bakolo bake soki selon ndengo saki assurance na yo. Ce que je veux assurance que ceux qui ont payé, bah pesa 50 000 dans les bottes à l'eau, bah pesa 50 000 dans les bottes à l'eau, bah pesa 100 000 dans les bottes à l'eau. Mais simplement assurance, on a ceux qui ont fait un bon épelé par mois. Alors moi de tout à ça l'assurance, mais et l'autre ça qui assure, et l'autre on a mon clair dans l'assurance voilà. Mais bien que yo payé bien bon. Ceux qui ont eu assurance voilà, et ça qui a valable betina âge à 90 ans. Donc besoin s'attendre que il faut bénéficier d'un mot, c'est qu'il faut pour favor pour ça 90 ans. Allez là. Pour bénéficier d'un faux coup faveur, on a parce que ceux qui ont l'équipe 90 ans, assurance est commis, ils sont valables. Assurance on a ici. Donc, ce qu'on a l'assurance on a quelque part, il faut ça la sorte que avant pour que ça 90 ans pour bénéficier d'un mot. Pour ceux qui ont l'équipe 91 pour ça, assurance on a moins de son bon voilà, ils ont assurance récupérable. Mais la ligne sur le monde n'a pas quoi les lots. Assurance il y a n'engawana, ils ont simplement pour ko garantir vie na yo pendant que ça na mabele. Mais les gens qui ont besoin d'assurance ya liwa. Vous avez besoin d'assurance ya vite mais vous avez assurance ceux qui ont assurance liwa et bani ça hote. Assurance ya liwa. Ezali assurance oyo ke si mana kufa na yo ko bible na biso ke bon moyi mosusu ezali sima ya liwa. Soki okufi na sima liwa na yo bon moyi ezali. Pour Bible otasa biso banzela mibale. Tozana ba éternité mibale. Éternité moko vivre na nzambe pona lipseko la seko to okene na lifelo pona seko la seko. Mais lorsque pose assurance wana okene ko vivre na nzambe, ozana besoin ya Christ. Alléluia. Ozana besoin lelo o accepter que Christ est lycée kwa na ye, Christ est azali bomoi azali solo pe azali nzela. Alléluia. Azali nzela, azali solo pe azali bomoi. Ceux qui ont accepté un mot, ceux qui ont dit melier wanande yo okomi na assurance ya liwa. Juste pour nous le ata okufi lelo yo oku vivre shima ya liwa na yo. Et ça est très important qu'on dit melango. Alina peso révélation mon. Biso nyonso tu tobanga aliwa. Na ebite tala moto aza pene na yo tu na yo po banga aliwa. Lelo to mona bato belé na tongo kolamka bani ko kima mbambu. Soki libumu bando vimba yo okuma banga ke libumu bando vimba yo ko memana liwa. Ubani ko sabe exercice ko kima mbambu mikonyonso. Enfin que pour Dieu soit des agapes pour banga liwa. Pour lingi libumu ya mona nete olingi libumu eza na se. Alléluia. Olingi o prolonger vie na yo. Bato belé surtout na période ya maladie ou ya coronavirus. Mi bato belé bazo mela ba vitamine C ba bike mela ba vitamine C. Lia ba dongo mais lia ba citron.
mais là bas citron ebele, lia ba ail, lia ba tangawisi, afin que epesa système na makasi ebundisa maladie oyo. Nyo surtout oyo eza parce que tozobanga liwa. Alléluia. Nyo surtout oyo po tozobanga liwa. Balobi na biso que surtout que comme na 40 ans, ils ont grand temps vraiment. Médecine le bongo pena zo rappelé avec ça pour ici 40 ans éviter lia biloko ezali fraîche, le ko lia ba blore de mandunda pour nous prolonger vie na yo. Et ça très important sur les 40 ans. Si tu sors pour que c'est 50 ans, biloko cho oyo ezana mafuta belé ezana graisse belé, il faut ko éviter yango. Parce que yango ne ko sala ekobot sa cholestérol na nzoto na yo, lobi et même mieux la crise cardiaque, lobi et même mieux na AVC. Alléluia. Nous surtout oeza pour tout ça ko banga liwa. Mais na ina biso lokomoko ba raison 4 raisons. Liwa ezali commun dénominateur. Ya moto. Liwa es banga kanongo moto te. Ozala moto na mbongo, ozala pauvre. Liwa ekozwa yo toujours. Alléluia. Na ina rappelé le moko. Na ba tebele sala akuti ko mona moto bena lobi sakete, fasa na ngona sola ganete. Moto bena communauté na lingaka ta mukete. Mais na biso be mkolo okufa akoya na service na yo. Alléluia. Juste pour dire que liwa ezali commun, dénominateur mo commun na moto. Alléluia. Ba millionnaire bakufaka. Batombongo bakufaka. Ozala mondele okukufa. Ozala moto mwindo okukufa. Alléluia. Liwa esuki sara moto nyonso ndenge moko. Liwa eyebi na okokanisa biso nyonso. Mais po ete tango liwa ekozwa yo ezwa yo na ndenge ya mabete, po ete ogarantir bomoi na yo nsima na liwa, eza vraiment très important na yo o connecté na Christ. Alléluia. Okoki ko arrêter liwa te parce que liwa ekoya epai na yo. Olinga te. Les 16 choses. Rendez-vous moko na lingo noter loko. Rendez-vous moko oyeza ke moto nyonso akoki ko éviter yango te. Okoki ko changer rendez-vous. Ya GP, okobenga GP na yo, okobenga docteur na yo, lui que non, jour tel na choki rendez-vous en tout cas na oyate pour na sala d'empêchement. Oko changer rendez-vous ya okende na réunion. Mais oko ko changer rendez-vous ya liwate. Joa malobo aker. Oko ko ignorer makambo nyonso. Oko ignorer ba fête ya bato. Mais oko ko ignorer liwate. Oko ko éviter bato baya kotala yo. Mais na ko ebisolelo. On peut éviter jamais liwa, on peut stopper à mon pété. Alléluia. On peut équiper qu'on retarde liwate. Donc tout ça na contrôle na liwate. Na ko biso ke moko alelo Christ a longi liwa. Liwa est la solution ya makambo nyonso. Alléluia. Et ça très important. Lucas est longi na Christ. Et ça n'a pas tué belé. O bakanisa ke liwa ekozwa bango te. Bato na mbongo belé bakanisa ke liwa ekozwa bango te. Okoki ko retarda monte ndenge na lobi. Okoki pe kosala arrangement na liwa te. Okoki ko négocier na yango te. Liwa soki ye ekozwa yo. Soki lobi ke zwa na nzela na yo. Et qu'il y a toujours. Sur le seul rendez-vous oyo, motonyon surtout na mokilo yo, à ko respecter. Liwa e bon ma gêne. Tout le monde qui est en maladie ou à coronavirus initialement par le bas qui les allait affecter beaucoup plus. Ba mikolo, bateau va aller avancer dans âge. Ba gêne, ba monnaie que non c'est rien, c'est bon. Mais là on a eu le coronavirus et ça peut occuper. Ils ont frappé ma chaîne.
Tomeni ba jeune il y a 23 ans, il y a 18 ans, même plus jeune que ça, bazali attaqué na maladie oyo pe bayebi na kokufa. Alors, le fait que liwa équipara na mote et respectara na mope mutute et bangara na mope mutute, la seule chose yo ko sala face ya liwa po ekoya, il faut qu'on se prépare en fonction de ça. La seule chose que tu peux faire, c'est qu'on se prépare en fonction de ça. On se préparer. Alors, le lengeni yoko yoko se préparer face à liwa. On se préparer pour yamba Christ le kola Seigneur na yo pe le kola sauveur na yo. Ce qui oyambi Christ le kola Seigneur pe sauveur na yo. Wana eza garanti que ozali na assurance ya liwa pe na sima ya liwa bomo ina yo et kozala toujours. Yana iko biso moko lelo ozola ndanga na libota na yo na bana na yo ba jeune gens o bazana 10 ans o bazana 15 o bazana 20 ans bolo bakute ke biso liweza pona biso te po ba jeune pe bazali kokufa na lingwe biso lelo e kozala malamu pona yo opesa bomo ina yo na Christ po ete liwa ezali certaine, la mort est certaine. Et puis l'iwa est permanente. La seule chose où est garantie dans le qui. Ma kamto est changer, mais l'iwa est coquille pour changer jamais. Alléluia. Donc c'est très important, tous à l'après, pour nous répondre tant l'iwa et koya. Milengelan de kolangai, mi bongisan de kolangai. Vendredi saint Ouicholeka, ils ont une solution yaliwa. Parce que Nzambe ndenge tobeke Nzamba salaki moto ati bango na jardin pour vivre éternellement. Bible tali biso ke Nzambe abandeki kokende na jardin d'Eden, abandeki kosolola na moto, abandeki kosolola na Adam. Mais mokolo oyo moto asalaki lisumu communication ya Nzambe na moto asalaki nini ekatanaki. Alors le seul moyen de connexion est que zonga. Moto a perdu connexion dans Nzambe. Lien autre zaki na mona Nzambe, ezali complètement rompu na moment oyo baliaki mbuma. Peut-être Bible même ce que mokoka bokolia mbumana certainement bokokufa. Nzambe le kwa malobane ezaka loi asaki nyos eke malobane sanini ekokisa. Moto a perdu connexion na Nzambe, moto a bungisaki elongi na Nzambe. Alors Nzambe lokola lingaki mutu mingi asaki na bina kotinda mwana na ngai. Na kotinda mwana na ngai akoya. Nzambe ayebisaki diable tango akosi parce que diable imaginez comme ça. Diable azalaki na jardin d'Eden elongo. Pendant que Adam et Ève étaient dans le jardin d'Eden, diable passe à qui. Mais c'est que de sûr que le diable a le pouvoir de colo à monter. Il ne pouvait rien faire. Parce qu'il a le pouvoir. Mais mon colo oyo Nzambe a yaki ko pesa instruction à Adam et Ève. Mon colo Nzambe a le bela yaki mo ko bolia mo oyo bo sani bo kufa. Diable a yoki. Tant le diable yoki bien. Donc il loko oyo ça pouvoir. Likolo ya moto ezali eloko babengi liwa diable tanga yoka babi maintenant nazuba nazala pouvoir likolo na bamote je peux rien faire na koyiko boma mutute nazala pouvoir te mais lokola na prendre lelo mokola lelo na yoki ke eloko moko kako ezana pouvoir likolo ya moto ezali liwa to la mort lokola na yoki yango ngai diable na mayele nanga ya butu na elon na osala na kokende pa mutu na kokosa bango soki kaka na kosi mutu na maloba na changer maloba Nzambe alobaki na bango moto akosala nini akolia mbuma tango bakolia mbuma na Nzambe apekisaki mkufa pe osala nini ekokota na mokili diable ndenge bobi masolo le Bible ndenge otasa biso diable pe asalaki exactement lolenge wana moto aliaki mbuma moto akufaki spirituellement. Nandi ala bongo moto akufaki bakufaki physiquement mais spirituellement bakabwali na Nzambe base détachaki na Nzambe.
mais nalingi otanga mokanda na hébreu, nalingi otanga mokanda na hébreu, dans chapitre 9, dans verset 27 à 28. C'est très important. Nalingi olanda malobana parce que avant de commencer à ya matéria na biso, nalingi olanda malobana très important. Mokanda na hébreu 9, 27 à 28. Et puis c'est ce passage très important. Mokanda na hébreu. Et c'est très important. Moto akabwanaki na Nzambe. Moto abungisaki Nzambe. Alléluia. Et c'est très important. Mais la ligne totanga makomi wana. Alléluia. Mokanda na ba hébreu elobi na biso boye. Mokanda na hébreu chapitre 9 na verset 27. Alors on dit que vous allez prêt pour totanga makomi oyo ensemble. Mokanda na ba hébreu na chapitre 9 na verset nango 27. Très important. Togoyoka. Totangi boye. Mokanda na hébreu chapitre 9 verset 27 le Bible. Mpe lokola esi ebongi sama. Nana mala. Mpe lokola esi ebongi sama ete moto nyonso akokufa mbala moko. Mpe nsima na yango kosambisama ekoya. Ndenge moko mpe Kristo amikabaki mbala moko kaka mpona komema masumu ya bato ebele. Akomonana mbala ya mibale mpona komema masumu te, kasi mpona komema lobiko na ba oyo bazali kozela ye. Nalingola nango bien, très important. Bible est claire, la Bible est tellement claire. Et le bien c'est vrai. Mpe lokola bandane bandeli ya mokili. Lokola esi ebongisama na verset 27. Na hébreu, lokola esi ebongisama ete moto nyonso akokufa mbala moko. Mbala boni? Mbala moko. Pena sima ya nkufa ezali nini? Liwa. Esi ebongisama ndenge wana. Ndenge moko pe Kristo akufaki pona masumu na biso akufaki mbala moko. Me kozonga na ye ya mbala mibale akoya mpo akufa lisusu te, akoya komema masumu te, kasi akoya pona komema lobiko na ba oyo bazali kozela ye. Question nanga pona yo lelo ezakwe, est-ce que yo za kozela Kristo? Yo yebi ke Kristo akozonga pona kozwa yo. Akufaki mbala moko akoya su pona masumu na yo te, amemaki masumu na yo tango akufaki mbala liboso. Bible otalisa biso ke pouvoir ya liwa eloko eza pouvoir ya puissance ya liwa eloko oyo eactivaka liwa parce que Nzambe nalingo comprendre lelo mbala mingi tolobake diable asalaki liwa, mais je veux que tu comprennes aujourd'hui que Nzambe diable asala liwa te. Ata mbala moko na Bible komona esika mo bakomate ke Nzambe asalaki liwa. Pardon, diable asalaki liwa. Diable azali auteur ya liwa te. Auteur Nzambe tango alobi na moto mokolo kako kolia bumana osali okukufa c'est que liwa ezalaki. Soko osali lisumu osali nini o activité o activer liwa. Donc liwa ezate j'attends to botamaka na liwa. Tango zo vivre bon na yo liwa ezawana. Soki kako sali masumu o activer liwa. Donc pesi liwa puissance esa nini eya ko attaquer yo. Pour eya ko attaquer yo. Alors, et ça li que quand Nzambe nga yebiseki abi ayebiseki alors baki na verset 3:15 abi na otinda mwana na nga oya koya akosopa makila na ye pona moto. Exactement ça mangi bongo lelo tozoloba sur la résurrection. Lelo tozoloba pona kose kwa Christ parce que liwe zaki. Comprends ceci. Alingo comprendre loko.
Yesu ayaki pa kufa na masumu na biso. Mais le problème c'est que ezaki tant que Yesu azaki na masumu te moyen liwa ezwa ebomaye ezati. Parce que liwa ezaka na pouvoir likolo muto oyo azoko vivre na masumu. Ce qu'on veut vivre dans le péché, liwa eza na pouvoir likolo na yo. Alors Christ étant Christ azaki na masumu te, donc ezalaki difficile pour akufa. Liwa ezaki na pouvoir ya obomaye te parce que Yesu Christ azaki na masumu te. Mais loko nini salamaki, si pour Christ mission ayaki mission ezaki il faut aya akufa asopa makila na epona yona ngai tozwa bomoye. C'est-à-dire que pour liwa ezwa pouvoir ya oboma Christ et sengeki na Christ asanini amema masumu na biso. Tant Yesu azotambola na nzela amona bi Pierre yakawa pesa nga masumu na yo azwi masumu yeso Pierre azaki nango atia mona lipeka na ye ya toi apuse pe lisusu amoni Melissa abi Melissa yo mutu kindumbe tonda na yo pesa nga kindumba na yo na memi yango. Alléluia. Apuse pe lisusu amoni Marie Marie yo munoko molai mingi obanga batute osana respecter pesa nga yi manka respect wana na mema yango. Yesu a continué kotambola na kati na ville abandi kolokota masumu ya bato nyonso esali ke masumu ya moto nyonso na mokili asali nini amemaki yango. Ntango abandi ko azotambola na masumu wana lokola akomaki sikoyo na masumu kati na ye esali nini activé epesi sikoyo eloko oyo babengi liwa puissance epesi eloko oyo babengi liwa pouvoir asali nini aya akamata bomoi na Kristo. Mais Bible elobi na biso ke Kristo apitikaki apermetaki bomoi na ye apermetaki akufa moto mo azwaki bomoi na te moto mo pa bomaki ye te. Alors erreur liwa esalaki eye mbangu mpona koboma Kristo oyo eza révélation na opesa ntango aye koboma Kristo mais eloko abosanaki eloko erreur liwa esalaki soki na bandi kotatia ngo sikoyo na bina sa action ya makambo wana et on dirait que diable azaki na point moko pour diable peut procéder que Yesu wana fo ndeni to kokomisa moto mutamaso peut-être on dirait que diable azaki na point abimeliwa yo muto za na pouvoir likola muto asali masumu mieux on comprendre que Yesu wana wazanga masumu asala masumu bele kinduzo zo temps pourquoi kende bomaye ko l'exercice minute silisa lelo mission esani ne silaka liwo pa kedaki mbangu peut-être suka vérifier kite akedaki mbangu pona kozwa bomo ya Christ ya Jésus pas ya Christ. Une grande différence entre Jésus et Christ. Yesu ezalaki bebe wana botamaki na Maria komona Yesu Christ abota marate Bible elobi ke bapesaki biso Yesu Christ abotaki na likolo. Amen. Alors esali ke ntango akufaki merere liwo esalaki ntango Christ akufi abomaki Christ te parce que Christ azaki na lisumu te seka koyeko kufa te oyo bakufaki na place ya Christ ezaki nde biso po ntango batie Christ na kuruse boye ezalaki basete te bekangaki ye boye na kuruse mais ezalaki masumu oyo yo osalaka masumu ya biso yango nde ekangaki ebakaki Yesu na kuruse mpe akangamaki na croix boye akangami na kuruse mpona masumu na biso eloko sikoyo esalaki ke liwa abomi Christ te ma abomi biso abomi masumu na biso. Yana Bible ezoka na biso ke esi tokufa na ngasi na kufa na masumu soki nazotamba ata diable ye aloba na ngaki esala bezongisa boye na oyoka ete mpona za ya okufa oyo azovivre kati na ngai ce Christ ngai te yosi nakenda kala mais oyo avivre kati na ngai c'est Christ te yo oyo masumu osakenda mais celui qui vit aujourd'hui te yo oyo aza na Christ pour oeza kachunanga est le plus grand que oeza ila mokili. Christ dazo vivre kachunanga. Alléluia. Alors diable to liwa a perdaki. Aboma Christ te pour Christ agi motuna gina masunda ba kufate aboma gina masunda c'est pourquoi mokona lelo na lingozwa assurance ya liwa na pas accepter Christ le kola Seigneur na yo pe sauveur. Kundima kakate koyeba kaka kozaka na connaissance ya malobo te parce que soki ondimili mutu okolanda malako na ye soki ondimi ke Christ aza Seigneur pe sauveur na yo vie na yo ekozala conforme okovivre vie oyo ekopesa Christ lokumu vie oyo ekosala ke ozala na union
complète et le bon à Christ. Christ a koufi le vendredi saint, Christ a koufi. Jésus-Christ, Jésus a koufi. Balongoli corps d'ailleurs batien dans kunda, bayaki, bakuti azaki soute. Vendredi saint, l'ongaï a koufi bati bakundi, bakuti na mabele. Samedi, Yesu azaki na repos, certainement. Akitaki Bible de ce akitaki na kati na libulu na se na libulu. Tana zo kita na libulu na za ko ndima que ba o ba ndoki o ba zaki na kati na libulu ba sortir ba za kati na libulu. Diable na ba démon na ye na ba ambassadeur ne tant ba moni Christ zo kita mais yo ko luganina na kati. Oyo ko luganina parce que place no ezawate awa eza place ya batamasumu. Tamso bungi la Christ epsi mabe. Oui, mais tu as tiré corps dans les colobuna et tout dans la maçon. Yesu dans la kiti na scène les boulot, amoni Lucifer, yemuka fandi na trône na comme ça. Lucifer a fandi na trône na a simi ba clé, le clé de la mort à se tenir. Christ a balu gabe, personne n'a ba clé wana, a boto la ki ba clé wana. Alongi pouvoir yaliwa. A boto le ba clé wana biyo. Vous avez pouvoir les colos, il y a bateau à pouvoir dans Christ. Juste pour dire que ce qu'on fait dans Christ, condamnation et égalité. Amen. Dans l'ina senganayo, et si que vous allez comprendre que qu'on kufa dans Christ, et allez malade. Yamba Christ le cola Seigneur nayo. Yamba Christ le cola sauveur. Neyo koyeba na ko vivre éternellement, beaucoup d'assurance, il y a liwa ato kufilelo, bon moi mususu, ezali nasima yaliwa. Alléluia. Moto abotami na masu. Moto abotami tobotama na liwa. Tobotama na su, tobotama kati na liwa. Na yeba mkona lelo, pouvoir, le salaire des péchés, c'est la mort. Bible bien. Liwa yamonde ezali futa bato batambola masumu na sengi pa na yo abandonner bomo oza nango Christ résurrection Christ lelo epesa yo vie sika. Alléluia. Liwa ezasuna pouvoir likona yote ya kota kina liwa akufa kipe asekwa ki okufa na ye pe kosekwa na ye epesi biso pouvoir likolo na liwa. Balobake neni Christ akufeka bibi na liwa parce que abimi na nkunda pour être azalaki moto na masumute mabele zaki na pouvoir ya ko garder te mabele zaki na pouvoir ya ko retenir était parce que azalaki moto na masumute. Alors pour nous clôturer message na ya mokona lelo na ligne juste pour rappeler que eloko moko ozana pouvoir mo likolo na liwate okoki ko contrôler liwate liwa pesa les atila na teso za la mutambongo za la pauvre za la fréquence à l'européen liwa za atila de ce qui rendez-vous nié et kozoayo. Mais la seule chose que tu peux faire à côté de eux, tout ce que tu peux faire est que on se préparer en fonction de ça. Mon qu'on allait le soir au sérieux abandonner vie au yozali nango kaba momo ina yo na Christ kaba bomo ina yo na Christ yango kareza nzela oyo yoko ikolanda pona ozwa certificat wana ko vali boso kado mnene nzamba peseki moto c'était la vie ya mibale c'était la mort parce que dans nzela la mort le to koma face to kuta na face na Christ espoir moko yoza nango ya komona nzambe ozana espoir parce qu'on a puissance likolo na masumu ozana promesse ya espoir yoza nango que soki okufi bomo emosusu ezali na nzela na liwa na sima na liwa koseko kaye kozala te sans espoir au Christ apesi biso lisekwa ya Christ ezali seule preuve tozana que nzambe azali Christ pe Christ azali kati na nzambe oezaki moko Christ alingaki nzambe alingaki to loba moko na lelo to partager moko na lelo liwa ebanga moto te
liweko ya tika ete nzambe apambola yo tika ete nzambe asala kati na yo esika ozali nasengi ke yo okanga miso na yo nasengi na yo sala priere boye oyebisa nzambe apesa yo puissance apesa yo makasi tobondeli na kombo ya Kristo. Papa Nzambe topesi yo merci yo lingaki mokili tellement kolo opesaki mwana na yo aya akufa pona tina na moto totondisami na esengo ya mingi totondisami na grâce na yo nkolo merci ya mingi Nzambe pona sacrifice oyo fongola miso na biso nkolo tika ete biso toyeba na kotondisama na esengo po ete lobiko na biso epesameli biso na nzela na lisekwa ya Kristo nkolo sunga biso totambola na kobanga yo sunga biso Nzambe tolanda malako na yo tokumisio Nzambe mokolo lelo tika tobotama lisusu ya sika opesi biso victoire opesi biso puissance na kombo ya Kristo fongola ya bomo ina biso Nzambe ezali su na maboko ya diable te Nzambe ezali na maboko na yo Yesu oyo alekaki na nkunda afongoli nzela pona biso nyonso azali bandeli pa azali suka kolo ya lakisi biso nzela oyo ngai na bandeko na ngai tokotambola même soki liweko ya lelo tozanga kodima ete plan ya Nzambe eza toujours le meilleur pona biso moko na lelo nkolo tokonfese na minoko na biso tosengi ete Nzambe tika te o renouveler mitema na biso tika te o renouveler makanisi na biso tika te o bongola bomoi na biso pona mikolo ezali koya liboso na biso tika te nkolo tobotama lisusu ya sika maloba no Nzambe efanda kati na mitema na biso nkolo te se concentre nkolo mpona kolanda yo to se concentrer na makambo ezali pire na makambo ezali propre nkolo pesa biso pouvoir puissance ya kozala obéissant na maloba na yo ennemi aza toujours diable aza toujours koya kolobela biso maloba mabe mais nkolo maloba na yo ezala puissance koleka nyonso maloba nono ezali kimia nkolo batela biso banzela na biso ezala toujours na bopeto longola ba obstacle nyonso ya mabe o diable aza otya liboso na biso mabako diable atia liboso na biso nkolo tika tolongola yango po ete olongwaki liwa nkolo na bandi kobondela mpokwa lelo mokolo ya résurrection na yo baoyo nyonso nkolo bazangi misala baoyo nyonso bazali na problème ya santé nkolo tika te Nzambe basante na bango mokolo na lelo esekwa nkolo esika yango ezipamaki esika diable akundaki bomoi na bango nkolo tika te bomoi na bango nyonso nkolo mokolo na lelo esekwa nkolo esika misala ezalaki te Nzambe tika te résurrection ya Kristo nkolo espesa biso misala baoyo Nzambe baza na posa kondimela yo kasi bazoyeba lolenge nini bakoki kosala te mpo bazala na foi epai na yo nkolo tika ete résurrection ya Kristo Nzambe epesa moko na moko makasi ya koyeba koluka elongi na yo nkolo tika ete mwindano nkolo engenga kati na biso mwindano Nzambe engenga na nzela na biso mwindano Nzambe engenga likolo na biso nkolo sala différence tika ete biso bato nkolo oyo nkolo toza na lumière no Nzambe tosala différence na mokilo ya lelo mpona gloire na yo nkolo merci po plan nyonso yo oza nango liboso na biso nkolo toyebi ke baoyo nyonso bazali kati na yo baza su na condamnation te Nzambe tika ete bomoi na biso ereflecte kimia na yo nkolo topamboli yo Nzambe mpona dongo monene yo pesi biso na nzela na résurrection Nzambe nkolo merci Seigneur tobondeli mpona bagouvernement na biso nkolo pesa bango boyebi tobondeli mpona badepartement nyonso ya santé ya mokili nkolo virus oyo nkolo ezali koakable virus oyo eza kopesa maladi oyo ezali kobangisa mokili mobimba Nzambe nkolo pesa mayele pesa bwanya nkolo na badokter nkolo
na ba scientiste nkolo bayebala kozwa vaccin wana nkolo oyo kozala vaccin malamu mpona kobikisa mpona koprevenir maladie oyo eza kokota kati na bato nkolo tika ete mokili moko na le comprendre ke vaccin wana ekokutaka epai na yo médicament oyo tozoluka contre coronavirus nkolo tika ete moto asala lien elongo na yo nzambe mpona kopesa mayele nkolo yabe nzambe totondi yo mpona pokwa lelo tokumisi yo nkolo mpo ebandaki na biso mpe yo suki na biso kimia na yo ebumela kati na biso oyo eleki nyonso na mokili nzambe puissance nyonso ya diable puissance nyonso ya ténèbre nkolo topusi yango nsima na biso na nguya na kriste oyo ya résurrection merci seigneur mpo na puissance na yo tobondeli nyonso na kondima na kombo ya kristo aza mobateli mpe mobekisi na biso tolobi gloire et louange à toi seigneur jésus christ amen tika te nzambe apambola bino soki ozali na question ozali na likambo ya koloba nkolo na nzela na facebook nkolo okoki kotia demande okotia requête na yo libota na nzambe awa na londres esika église na biso ekutami major road baptist church ekombo église na biso major road baptist church oyo ezali na mboka na stratford ezali na stratford pembeni ya olympic village soki ofandi na aux alentours awa tika te oleka eba na kuta na biso po kutami na bamboka mosika tia requête na yo na nzela na facebook oyo tokoyeba na contacte yo nzambe apambola yo résurrection oyo epesa kimia na libota na yo na kombo ya kristo aza mobateli mpe mobikisi na biso nyonso tolobi amen. Amen. Thank you.